Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kinkole Kole kukongo ya mwenyika. Kisale ina ya tela mane mumbandwe. Kukuluza kanda ya Kongo. Kukuluza kanda ya Kongo. Vita Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Kongo kanda ya Kongo. Kongo kanda ya Kongo. Tombe Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Kongo kende kukongo. Kende kukongo. Ngwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toyeli susu en tout cas na après-midi ya lelo. En tout cas, matondo na bino banso situ bandeko na biso banso oyo balandaka biso na kati na Congo bololo. Ezali ya solo Congo bololo. Congo bololo il faut zana makasi pona kovanda pe pona kolanda. Mama tata bandeko tala oh mais Congo bololo yeli susu. Pilipili ya muke esuaka ya kosakana te mama tata bandeko. Yangona mpuluzu kimbanga lobaka balobi soko kei na zando. Tango mpuluzu kimbanga azaki na bomoi alobaki boya lobi soko kei na zando okuti na étalage ya bambisi. Esiko yo moni bambisi bazali ebele pe omoni banzinzi batondi wana ya kosakana te. Ndeko kosomba mbisi wana te. Po soko sombi mbisi wana okei na yango na ndako lei okosumba pulu diare kosomba mbisi wana te. Me kasi soko okei na zando okuti na étalage bambisi epa bambisi wana ezali nzinzi ata mukete aza koya komata likolo wana. Ndeko somba mbisi wana yango nde ezali malamu ntango okenda kolia ekopesa osolo mpenza sante kitoko. Yango na bama batata bandeko adage wana lisese wana tongi doloba ezokoloba ebele.
okomona ba bingbunduka mosusu ozomona o bato bazotala ebele 100 000 vies 90 000 vies hein? Alors 100 abonnés ndenge bango babenga 100 abonnés kasi fanda yoka tia matoi tire attention na yo okokuta ete makambo aza koloba kuna ya kolalisa bato pongi ya babebe banga tata bandeko distraction na distraction ezali masolo oyo ezopesa bino nguya mpo telema mpo bobundela mboka na bino te ntango ezali na occupation ya banga tata bandeko kasi kobanga wana bandeko na biso bakota na yango ya koboya koassume responsabilité ya koprendre le devant mpona kobongisa kotombola mboka mpona kose battre mpona ete mboka na ekoka kobonga mpona kose battre olongwa na situation za nango ya inertie kobanga wana bandeko batondi na bobangi wana yango wana bapreferaka kolanda bisiko ezolalisa bango ako pongi ya makasi bamaka tata bandeko kasi bisiko oyo tozobeta mpenza donke fimbo akekele gobele ya kongo bolo topesa bato bakoka komela mpo baasime responsabilité na bango basimba solo mpenza tuka responsabilité na bango na maboko bandeko bazobanga kobanga esiko tozoyebisa bandeko ke non mais écoutez monsieur wana na kombo ya Hippolyte Kanambe ce n'est pas comme on a Joseph Kabila te ça c'est un nom d'usurpation à usurpa kombo c'est un étranger mopaya alors bandeko tellement que peuvent ya wonga nde tolobaki lobi li molimo ya kobanga koloba boete bama tata bandeko alors donc il préfère esika bisiko oyo bato bazolalisa bango baloba Joseph Kabila Kabange lokola bikeko bama batata bandeko balandi ya Kongo bolo quelqu'un un immigré clandestin aye na mboka na bino bapesi balatisi ekombo lokola mokomboso alors donc ebino bakolomboka bayimboka bokomi kobenga na kombo ya lokuta wana pe bokomi solo pena en tout cas kokumisa ye na mboka na bino rais ebongo na bongo ama tata bandeko mais Kongo bolobi niet lokuta yo komo na yo Joseph Kabila te komo na Hippolyte Kanambe tu dois partir tu dois rentrer chez toi au Rwanda ou en Tanzanie mboka no ezali kuna boka ite ndeko na ye Zoé Kanambe alobaki wana bino biso tokomaki membre ya famille ya Joseph Kabila na 1998 na invasion na occupation ya République démocratique du Congo mais bozanga na mato ya koyoka te siko elengi nini oyo epesaka bino sentiment nini epesaka bino bayimboka po ete mopaya oyo aye kokosa bino usurpe bino na kombo ya lokuta bo continuer kaka kobenga ye na kombo wana ya lokuta ce qui a dit non écoutez topesi na bino bayenge bambote balosako na bino bansoma tata bandeko bolimbisi tobosani alors donc voilà ezali babino molobeli mbuta bople bobala elingi koloba malamu koloba yango wana monoko basala yango mpona koloba donc tokomi na ngonga ya 14 na miniti 15 na sambo elingi koloba ngonga mibale na miniti 15 ya sima ya sambo je vais dire ya sima ya nzanga. Alors en tout cas bama tata bandeko esengeli tolamusa bayimboka fo tolamusa et mpona kolamusa bayimboka esengeli toloba bosembo. Rien que la vérité, maman, tata bandeko. Tout au caresser vérité, le coutate, je vais dire. Mais il faut tout la vérité, beau sembo. Pour eloke kango la kabatoza beau sembo. Et on te le baka tango iso ete mukunji na ba yuda
nalobi te ke mokonzi ya bangala, ya baluba, ya bakongo, ya banande, ya balokele, ya bangombe, ya babembe te. Nalobi mokonzi ya bayuda na kombo ya Yesu Masia, Jésus Christ, Yoshua. Mokonzi ya bayuda. Ya bino te. Bino bobelelaka ye po bozana bino donc ba bizengi. Vous êtes des bizengi. Parce que lui-même a dit na mukanda ya bapaya ba memela biso na kombo ya Biblia, mukanda ya bapaya ya biso te. Ya bapaya, ya bakoron o ba memela biso ya. Po bala esa biso pongi ya ba bebe. Ye moko kuna alobaka alobi nga na tini nga pona bangala te, batini nga pona ba mongo te, batini nga pona ba lokere te, batini nga pona ba kongo te, batini nga pona ba luba te, batini nga pona ba tetela te, batini nga pona ba bembe te, batini nga pona ba yuda. Wana mwasi moko ya kananea muto moindo akendaki kuna kosenga lobiko epai na ye. Kasi alobi na babibe te, nga batini ngai pona bana oyo. Eza malamu te na kamata bile ya kitoko oyo, nga na kamata na pesa na bino bambwa. Bambwa pona ni? Abengi ndeko na biso ya mwasi ya moto moindo mbwa. Yo moto olobaka ke non. Yesu akumama. Akoya ko libere yo, akoya ko juge yo, na kati ya mboka na wa ba ko juge yo te. Par exemple bikisi no te. Abenga mbwa tanga zana na bomoy, bongo siko tanga zana mokya molimo. Bongo siko nde comme malamu pona yo te. Mais mbwa na robaki azana raison parce que alobike non, mais écoutez, bato na bato bazana ba oya bango mobikisi esengi to se confier na oya biso mobikisi. Yango na vulusi ke mbanga lobaki nga naza mobikisi na bino. Je suis votre sauveur. Je suis votre ntumwa. Eba ma tata bande ko alanda Kongo bolo. So modale oya biso ke non écoutez Kimbango batinda ki na Jésus, ça c'est vraiment des mensonges à multiples dimensions. Le kuta ki moyibi, ki bolole, yango wana, bama tata bando, ki bolole. Jamais. Yesu azali mokonzi ya bayuda, azali mokonzi ya bayuda bango kuna, atinda kie na tata nzambe ya Pontulendo. Na espace wana. Yango no monaki, mfulusi kimbanga lobi ngana za ntumwa na bino, za mobikisi na bino, aroba ita za mobikisi ya mindere. Mobikisi na biso baindo. Yango abundaki bitumba ya kokangola solo pena tuka baindo na kokonzama oto konzama na mwana mindele. Ozomona bitumba ya mfulusi kimba. Bitumba politique et bitumba spirituel. Oya abundaki na. Alors kotika la wana olikuwa ba Tintin koloba ete mfulusi kimbango batindaki na Yesu eza lo kuta masonge moko ya dimension moko inacceptable bama tata bande walanda Congo. Ça c'est injurier vraiment donc tout mon abiso bama tata bande. Et les gens qui disent ça ils me donnent la nausée. Ba pesa nga nausée pendant bama tata bande et que so na zamena na fusil na ko beta pop pop pop. Na beti pendant pam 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 sans pour nous défendre la vérité bama tata bande. Tout simplement pour nous défendre la vérité. Vulus Kimbangu, le sauveur des races noires, azali pona biso. Alors, donc, Sengeli, biso nde bato toko tombola, eba matata ndoko toko kenda ko latisa ye, motindami ya prophète mususu te. Non, parce que nani Bouddha alobate ke azali motindami ya Yesu. Nani Mohamed alobite kaza motindami ya Yesu. Kako ya biso baindo nde azalaka motindami ya prophète amindele. Mais pour nani vraiment bino ba noir bolingi ko se faire toujours ba bébé, les esclaves. Pourquoi? Même votre sauveur le plus puissant, vous vous rendrez toujours que non, moi na etinda ya prophète amindele.
Non, écoutez, cette colonisation mentale, et c'est ce qui ils doivent faire attention parce que héros tozanango ils ont sous erreur pardonné ya ko tika ko comme ça bande ko na biso donc ba bizengi te ba mata bande ko na Congo. Donc Mbulus Kimbango, le sauveur de la race noire, il a été envoyé par Dieu le Père, par Tata Nzambe à Punktulendo. A jamais azali motinda mina Yesu ba mata bande. Jamais. Et Yesu n'est pas le Dieu créateur. Ce n'est pas le Dieu créateur. Hein? Yo so mona api prophète à Moussou ko otinda prophète à Moussou. Ça n'existe pas ba mata bande ko na Congo bolo. Tous les prophètes na ba lignée et où t'as toujours pas le Seigneur à Congo. Donc écoutez, totika le kuta wana a multiples dimensions, ils a ko arranger ba indoté ba mata bande ko na Congo bolo. Alors baindo batika nano botika nano na lobi bino baindo botika nano ko belelaka mokonzi ya bayuda ko belelaka donc prophète o mindele ba memela kibiso. C'est un peu ça. Nous sommes quand même déjà décolonisés. Mindele ba kenda to tikali na mboka na biso esengeli to kundolo ya biso. Pourquoi vous continuez toujours à se faire toujours ridicule na miso mokili mobimba? Hein? Tantôt oh Adam na Ève, c'est nos ancêtres. Non! Adam et Ève ne sont pas nos ancêtres à nous. Tant que batie Adam et Ève batie a couleur ni. Couleur ya pembe non? Mondele non? Pungo bango bakoya ko bota ba indo ndengeni. Hein? Non, impossible. Il faut tout le monde avoir une notion, mes chers frères noirs. Adam et Ève ne sont pas nos ancêtres. Bah, ancêtre na bisote. Bah, ancêtre amindel. Bon, ya biso ba koko na biso a yambo. Biso tozali ba descendant ya extraterrestres. Nous sommes les extraterrestres. Biso ba indo. Bakoko na biso yambo bauti na planète Kakongo. Et il s'appelle Nenzalapandu na mama Keng Lofuma. Wana eza bakoko na biso yambo. Bauti na planète Kakongo. Planète Kakongo ezali paradis. Ya bakoko na biso yambo tata wando. C'est ça. Et sengeli baindo bami pesa lokumu. Pourtant, vous avez pesa mikumu, lokumu plutôt, botomboli mutu eza likolo. Mais tant que vous avez mis kitisa nase, vous avez toujours bana misala, ba esclave ya batu mususu. Vous allez continuer toujours à souffrir d'un complexe d'infériorité. Mais quand vous dites que bon, écoutez, non, écoutez, non. Adam et Ève ne sont pas nos ancêtres. Non. Biso bakoko na biso nenzala panda mama Keng Lofuma biso tozali donc bana ya extraterrestre. Voilà au mipesi le kumu au mipesi au miti na complexe ya supériorité bama tata bande kolanda Congo bolo. Tango wana tango za ko bunde tuma pona mboka na yo oza donc na puya bakoko na po oza ko mipesa valeur. Mais bino bolingi ka mwa biloko oyo bakolon ba yaki na yango pona ko chosifier biso ko humilier biso, alors bon continuer ici en absence na bango. C'est grave. Ceux qui font ça vraiment baza ba méchant mon quoi sakanate mama tata. Baza méchant. Et vous continuez toujours dans la religion coloniale. Hein? Mokanda oyo bayaki nango babengi Biblia ezali mokanda oyo bazwaki basalaki yango pona ete ba konza nango mokili et sikoyo bakei tokoki ko comprendre que mokando ezaki po ba konza biso, alors nous n'avons plus besoin de ça. Yango na Mbulus Kimbango pesa kelaka alobi ngai na kei na silisi mission na ngai te kasi mosusu akoya longi akoya pona ete aya kote ya biso la mystique Congo apesa biso mokanda mo santo na biso epapi mabomba mi mabiso mazana kati. Mais yo moto mundo za koboya mabomba mi wana. Ozo boya mokanda mo santo basi pe bakomi longi pe asi aya akomi mokanda mo santo
yozo boya kaka okangami no kaka na mwa mokanda oyo ya bakolon kuna kaka ono Mark alobaki, Luc alobaki, Jacques alobaki, okomi na lokola Tintin kaka wana ositaka osalaka wa ba recitation mikolo nyonso tanga na mokanda songolo pakala Luc alobaki boye, Jacques alobaki boye, songolo alobaki boye. Mais ça te concerne pas. Et là, quand on voulait ce qui m'a pesa qui était longue à koya, pour na été à koka koko ma mokana mo centre ma biso et pas pour ma bomba mi ma biso mazalakati. Mais mokana mo centre mo sumo bima. Moto moindo asi azwa fierté na ye. Pas ma tata bande. Omoni tonga na kuta na bande kumususo komona bango ba otuna ba bima. Tovandi bona ba moindo na bato mususu bayini omona ba mindela ba kotuna mais yo ozana moto a confession nini onso kama mna muso ngana chrétien soki protestant ngana chrétien soki catholique etc. e pana ngai ngana na za moko ya bundu dia Congo baza siko kirie pendant ka tuni ba wana mususu a ignorer bango tango ngana lobi aza kirie pa kwa oyo bundu dia Congo bo sambela nzambe. Ah, mais biso to sambela ka véritable nzambe. Bama tata de kola da Congo bolo. Aza kirie po atuna nkolo mituna ebele bama tata. Oh mais boza pe na mukanda musantu na bino ngapi? Oui, toza na mukanda musantu. Comme na ngo makongo na makaba. Omoni atikali silencieux. Donc amoni que non naza na kati ya zale na bangote. Tandis que ba oyo ba noir on a mi balé kuna ba peso musu catholique musu protestant a ignoré bango abi wana te ba wana baza bana misala. Bana misala ba ma tata bande ko landa Congo bolo. Voilà un peu ba ma tata bande ko landa Congo bolo. Noir bima na complexe d'infériorité pour récupérer bo somi na yo pour être le monde mokiloyo ezozela solo pena en tout cas yo moto moindo koka kotelema pona ete okoka kozongisa solo pena bato bayaki kobungisa biso tozonga na nzela. En tout cas voilà bama batata bande ko landa Congo bololo wana ezaka mo introduction na ko pesa bino solo pena en tout cas na moi na après-midi alors. Tozali koloba solo pena en tout cas bama batata bande ko la sortie triomphale, il y a Eddie Kapend. Qui est Eddie Kapend? Eddie Kapend azalaki solo pena en tout cas colonel, azalaki colonel na tango ya Nze Kabila. Il azalaki chargé ya sécurité ya Nze Kabila ma tata bandeko. Alors tango Hippolyte Kanambe a bomi solo pena en tout cas ndeko na biso na loma na kat na mboka na biso. Alors donc azui bokonzi et puis akamati Eddie Kapend a commissaire prisonnier donc personnel na ye pour na été akoka ko étouffer vérité oyo elikaki na kati ya assassinat ya Nze Kabila ba tata ndi wala na Congo bolo. Alors Eddie Kapend a purgé peine pendant 20 ans na Makala. Et c'est belin. 20 ans de prison ferme. Prisonnier personnel Hippolyte Kanambe. Et Eddie Kapend azali marié. Donc abala mwasi ya Muruba bama tata bande ko landa Congo bolo. Donc bokilo ya monsieur Chilombo. Yangwana donc soki totali malamu Eddie Kapend abimi parce que azali bokilo ya monsieur Chilombo ama tata bande ko landa Congo bolo. Eddie Kapend azali bokilo ya monsieur Chilombo. Donc azala Muruba. Alors donc akotika bokilo na ye donc a souffri injustement na kati ya prison te. Donc sengelaki azwa donc moi artiste moko ya ko gracier donc ba prisonnier oyo basali solo pendant en tout cas 20 ans en prison ba ma tata bande ko entre autres donc monsieur Eddie Kapend o azali bokilo ya monsieur Chilombo. Donc voilà ba ma tata bande ko donc le lien
les liens de sang yangwana et saraka été bon au kokasoro en tout cas ko bénéficier moi grâce moko songolo paka. Donc voilà Eddie Capen abimaki et vous avez tous remarqué la sortie triomphale na prison à Makala, donc en tout cas même qui est na cortège na ba moto ya ba wewa, la plupart ce sont de nos frères de Balou Badi Kasai, donc il fallait quoi accompagner soro na bokilo na bango na sorti wana jusqu'à la résidence na ye ba ma tata bande voilà de Congo. Donc voilà, monsieur Tulombo vient de marquer un point. Ah mais oui, ceux qui doivent marquer point, il faut dire la vérité qu'il a marqué un point. Il a marqué un grand point. C'est un grand point. Parce que Eddie Capen, c'est un prisonnier personnel, Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe, obino bobengaka faussement José Kabila. Oyo babitula, babizengi, babengaka José Kabila. Babizengi. En tout cas, ah, Congo. Donc, na Congo, Moussa na grosse mal. On dit grosse mal. C'est-à-dire, kaka boba, kaka monoko, minoko. Au moins, la tata mobimba, na ngbunduka na la télévision, na bango, Joseph Kabila Kabange. Ah! Bitula. Et les professeurs, tala batulko ya makila, babimisa mabumu minene, nyonso wana kapona kene kolomba mbongo pa ya mopai. Makila. Hein? Batala ta ba oyo banani oyo banani atundu alias Alain. Monoko etengama na lokuta azokenda kaka ko soutenir mopaya na kati ya mboka na ye. Mais ces gens-là n'ont même pas la honte. Et lamba ya soni, en tout cas, pour na bango, ouf, les a ratés. Voilà, Bama, Tata Bandekolanda Congo, donc, Eddie Capen d'Abimaki, depuis hier. Donc, il est un homme libre, Bama, Tata Bandeko. Donc, Yewana Zana Katina, Lupango na ye, en tout cas, la fête continue pour la sortie Wana. Alors, nous disons que, bon, voilà, M. Tulombo vient de marquer un grand point. Il faut qu'on se dise la vérité, c'est une vérité. Bama, Tata Bandeko a marqué point. Parce que, a fait sortir, n'est-ce pas, les prisonniers personnels, il y a Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, pendant 20 ans de prison, donc pour rien. Ce qu'on a kanisi côté à biso à Tata Bandeko, na kati ya mboka na yo, esengeli te, Bama Tata Bandeko, donc, hein, ko kenda ko supporter, hein, un mopaya ya ko régner na mboka na bino. Na kanisi esengeli te ya moko na biso à Tata Bandeko. Donc voilà, Bomoni Eddie Capen d'Abimi, Bomoni donc triomphe wana ndenge leki na kati ya mboka mokonzi Kinshasa, hein, la joie ya famille na ye, la joie ya membre ya famille, la joie ya province na ye, Bama Tata Bandeko bengi province ya Katanga, hein, boyokaki ndenge bazo sala ba déclaration donc de gauche à droite. Donc voilà. Baimboka basepeli na oya bango abimi. Alors, esengeli ekoka koteya moko na biso. Eteya. Sikoyo totala tosala comparaison Bama Tata Bandeko ya Congo bolo. Eddie Capen qui était arrêté à cause ya naïveté na ye moko. Bokonzi za na maboko no le azwa bokonzi a récupérer bokonzi te atiki yango pa mopaya alors mopaya zo a tie na prison pendant 20 ans a fait souffrir ye 20 ans pour rien na kati ya prison. Et alors Yewana abimi, moi je peux appeler du Capen de comme un lâche. Aza lâche, c'est un lâche, un colonel lâche. Parce que a quelque purger 20 ans de prison pour rien. Pour nani parce que atikela ki bokonzi pa ya mopaya. Et pourtant ye motazala ki censé ya kozwa bokonzi na place ya mopaya wana. C'est un lâche. Alors donc à côté na prison na lâcheté na ye et grâce na beau frère na ye nde aye ko bimasi mambula tukumi bana. Eteya bande ko na biso ba. So bomoni ndenge abimi avec triomphe.
lâche abimi avec triomphe. Si quand on sait la comparaison, bah ma batata bande Rwanda Congo bolande wayebi déjà que n'engena ça la comparaison. Tout ça la comparaison. Et le grand maître de Mwanda Semi, Longia Congo de Makandala, celui qui mène un combat pour la libération de la race bantou, hein? Celui qui mène un vrai combat pour moderniser la République démocratique du Congo, pour que la République démocratique du Congo devienne un État fédéral, dont les provinces, et comme en tout cas, les États fédérés. Un architecte, n'est-ce pas? Il y a configuration actuelle, il y a République démocratique du Congo. Et l'Ongwa est comme un État fédéral. Une politique à haut niveau. Où il y a pour détruire les frontières coloniales. Où il s'agit tout simplement que donc folie monnaie hein, pour Namiso ya Tatanzamba Pontuling. Alors, bakozoye, kokenda kotie na boloko ba mama tatabande kolanda ko. Koko sere makambo kazali na Covid, etc., etc., ma tatabande. Et après tentative ya koluka ko éliminer, abimi azongi na résidence. Mais pas un seul Mokongo, pas un seul Mongala, pas un seul Moluba, Monande, Motete la bongo na bongo, pour na kokenda kosala, donc cérémonie à triomphe. Parce que pendant 4 couloirs de la mort wana aleki, et sengeli tangazo zonga nandako, donc une mobilisation tout azimut pour na kolekisa mokili mobimba ete alongi etumba. Rien, silence. Tandis que lâche, avec triomphe. Parce que dit qu'à peine c'était lâche. Aza lâche. Au lieu de prendre le pouvoir, il a laissé le pouvoir à un étranger. Et l'étranger a dû attirer en prison pendant 20 ans. Et dit qu'à peine le colonel dit qu'à peine était lâche. Ce qu'on a quand même avant 20 ans en prison était yé. Était en tout cas, ce qui occasion en s'est présenté les sous à côté Kayangwata Mukete était yé. Et voilà un lâche. On va le chercher avec la trompette, avec des trompettes. Avec les escortes. Un grand homme de tous les temps, il y a Eria Verso, au nom de Mwanda Semi, arrêté injustement, passé 4 couloirs de la mort, et à Longi et Tumba, à Zongi Nakati na palais royal naye, pas une mobilisation de la part de nos frères Bakongo, pas de mobilisation de la part du frère de nos frères Bangala, pas de mobilisation de nos frères Bamongo, Baluba, Batetela, Banande, Balokile, Bongo na Bongo. Ezali nini Bama Tatabande. Ezali nini. Manque à discernement. Bama Tatabande Gwalandi à Congo Bololo. Voilà. Alors, de tels comportements, nos ancêtres divinisés, pas beaucoup pardonner, puis Satan Mukete. Toujours qu'il y a ko lakisa mokili mon bimba, eux te lâche nde azali, donc elombe, alors donc défenseur de la liberté, nde azali elombete. Donc, c'est une contradiction. Contradiction, bama tatanda balanda Kongo. Donc voilà ce que je peux dire pour concernant donc Edi Kapendi Angwana et puis namande konabiso sengeli toye baka ko identifier moto oyo azali ko bunde tumba ya solo alors pour que akoka kozwa soutien na biso ba tata bande ko nanda Kongo bolo.
Donc, voilà, bama tata bandeko, wana ezalaki information tokoki kopesa bino concernant sortie ya Eddie et Carpent na ba oyo bazalaki na ye elongo moko bama tata bandeko balandi ya Congo Bololo. Alors donc lobby tolakisa bino bama tata bandeko balandi ya Congo Bololo ete mpeve ya wonga mulimu etura eza malamu te. Eza malamu te. Tokoki kovanda te po tozelaka mutu moko asala mosala alors biso tozelaka atiela biso biloko na plateau d'or bongo tokoka kolia. Non. Zoa le grand maître de Mondasemi, il a tout donné aux gens les armes pour se défendre. Le grand maître de Mondasemi a donné aux gens batoyo bazui mate ya wana, c'est-à-dire que bazui mindo ki bibundeli oyo bakoki ko se défendre. Tolobi ke bundu dia Congo c'est l'université oyo ya koyeba bonzambe na biso ba mama tata bano. Kokota na bundu dia Congo koti na université oyo kozwa donc ba ingrédients yon surtout boyebi yon surtout l'intelligence yon surtout et ko permettre pona ete okoka ko yeba soropenda bonzambe na biso ba mama tata bano. Donc le grand maître de Mondasemi a donné à tout le monde donc les armes parce que tant que vous avez une occupation pour benga na occupation il faut que vous ayez ba mindoki non mindoki o ezali nécessaire pour être beaucoup ko benga na occupation wana mindoki ne veut pas dire que kaka ba fusil d'assaut les chars de combat hein oko za na char de combat mais soko yebi ko tambusa ngo te mobulu soko za ko za na fusil d'assaut soko yebi ko beta ngo te za mobulu. Mais nous parlons ici des armes, c'est-à-dire que la connaissance, boyebi. Le grand maître de Mondasemi a donné aux gens la connaissance, boyebi. Boyebi. Parce que na kati ya bundu dia Congo on nous donne boyebi. Pape sa biso mate ya kolala pongite ya ba bébé. O esika wapi balobaka ete Nzambe akosala. Nzambe akosala tia kaka mabonza. Musala kaka mabonza kotia Nzambe akosala. Non, kuna ezalaka te. On vous donne boyebi, la connaissance. C'est-à-dire ce sont des armes. La connaissance ezali ba armes. Oui, pour permettre de se défendre. Ce que le grand maître de Mondasemi nous a déjà donné les armes pour que nous puissions nous défendre na yango. Pour te to benga occupation. Alors ce que biso to komi kozela donc yende asimba lisusu mopanga oyo asimbaka pona ete akwa kobenga nango bapaya. Lokola aza ko utiliser mopanga te pona kobenga nango bapaya. Ah non, to komi sikoyo cause na bolembo contre alors donc insulter sa femme kozwa sa femme comme bouc émissaire et bongo na bongo. Mais ndeko mo sikoyo mindoki oyo ba pesi yo ozo koyeba kobunda nango te osimi mondoki mozo koyeba kobunda te ozo koyeba kotire te. Alors sikoyo moto ya pesi yo mondoki commandant ya pesi yo mondoki awa ko botolo yango abotolo mais ozo tula kende. Alors le mususu okamata même mondoki oyo apesaki wana beti wana yango parce que oza fainéant parce que les fainéants n'ont pas de place non pas na planète Terre osengeli beaucoup akoyeba yango bama tata bandeko balandi ya Congo Bolo. Donc tout ça déjà là-bas, c'est-à-dire la connaissance, boyebi, ou qu'on permette biso poto zala liboke moko lisanga moko poto constituer une force ya ko benga na bapaya o ba yeko dominer biso na kati ya mboka. Bande kuna biso oyo baza na kati ya bundu ya Congo te parce que bayebi na bango connaissance wana te. C'est pour cette moment bango baza na kati ya binzamizambi et puis ba ko la sa bango pongi ya ba bébé baza ko sise bango mwa bampata na bango baza kozwa bakenda kotiaka na mabonza tout en croyant que non écoutez Nzambe akopambola si awa Nzambe akopambola yo. OK, baza ko faire enrichir ces pasteurs charlatans, ces commerçants spirituels. OK, bango bakozwa mapamboli mute depuis que baza ko enrichir bango baza ko somba ba mituka ba nini bango bazotika toujours ba pauvre.
Mais bazo soit toujours boyanté, bazo soit toujours majorité. Mais ici, on nous donne l'autonomie de la connaissance. On donne l'autonomie de la connaissance. L'autonomie de la connaissance. Il y a boigna. Il y a un monde, c'est pas pour rien. L'État moïnois a successivement la carte à Congo, a persécuté le grand maintenant Mandansemi et les adeptes de Bundu de Congo parce que yebi était bangon de bazar la connaissance. Alors la connaissance au bazar na ango, alors bah risquer donc bah détrôner biso. C'est ça le problème. Alors bango balingi bateau bazar na boyebité. Et c'est pour cette raison au komona ba kendaka ko sala eloko moko te na ba binzambi nzambi. Ba passer charlatan. Le commerçant spirituel et commerçant des âmes. Ba kendaka ko bouger ko bousculer bango te. Ba to sakande bango. Po ba yebike bango ba participer kana ko lalisaka bandeko na biso pongi ya ba bébé ba matata bandeko. Mais tandis que Bundu dia Congo et ça là éveil patriotique. C'est-à-dire parce qu'il y a trop de connaissances et que ceux qui sont là-bas sont éveillés. Ils ont transcendé la peur. L'esprit yabobang et zanakate na bangote peuvent ya wonga et zanakate na bangote ya matata bandeko. Donc ils affrontent l'injustice. Ils affrontent le pillage na kati ya mboka matata bandeko. Alors donc bateau baza ko piller parce qu'on banga bango et c'est pour ça qu'on les arrête, on les met en prison. Tala lelo combien de prisonniers ya makesi mabunu dia Congo bazali kuna nandoro 87. 87. Pendant que monsieur Chirombo azako gracier ba lâche na kati ya prison, hein? Mais nos frères de makesa na bundu dia Congo bazako ko souffrir kuna na prison andoro pena na makala. Donc azo sala lision na bango te pa bisaba. Rien. Alors donc voilà situation dilemme tozana ngo na kati ya mboka matata bando. On a peur les gens qui ont la connaissance et on préfère les abrutis. Voilà. Et les agrammes. Or que mboka et tambola kana ba abrutité. Et tambola kana bato bazana bonya la connaissance. Alors que zana pembe na bato bazana bonya la connaissance et zamalamu yango ko permettre ete mboka eko akokenda liboso ya matata bando. Tandis qu'avec les abrutis, hein, bato yo baza ko salaka slogan kaka ke nzambe akosala ko tangaka mwa ba verset biblique, hein, une distraction donc à 90 degrés. Donc mboka ekoki kokenda liboso te ekozongo be sima tata bande kolanda Congo bolo. Donc voilà bama tata bande kolanda Congo bololo. Donc Bundu dia Congo donne aux gens les armes, c'est-à-dire la connaissance boyebi pour na été na tango tozana ngo ya colonisation noir sur noir to ko défendre na to se défendre na ngo pour na été to ko soro en tout cas ko se libérer na pasi oyo bande ko na biso baindo ba ko conception na kati na mboka. Donc voilà, considérer Bundu dia Congo comme ennemi, c'est-à-dire que être vraiment un abruti à 80 donc dans 90 dimensions hein, il y a 70 dimensions, hein, considérer Bundu dia Congo comme ennemi. Donc il faut d'ailleurs un abruti. Mais alors nos frères ont des armes en main. Mais bango bazolo kakande encore de bouc émissaire au lieu que va se battre, au lieu que va se battre na ba connaissance oyo basi bazwaki na kati ya Bundu dia Congo. Donc voilà bama watata bande kwa la dia Congo bololo na yaki le tout simplement na pesa bino nouvelle ya sortie ya Eddie Kapend penasa la comparaison bama watata bande kwa na sortie na ye et na ya le grand maître de Mandansemi. Alors donc, Congo, vous avez encore un grand problème. La race Bantou, vous avez encore un grand problème. Vraiment, Congo. Alors, utilisez la bouche pour parler, pour dénoncer, pour crier. La bouche,
ezali arme, c'est une arme munene mundoki munene oyo ekopermettre mpona ete tokoka solo mpenza en tout cas se libérer. Et voilà, bama tata bandeko tokomi na suka manaka mabiso pour terminer. Monsieur Donald Trump a annoncé à l'OBT à participer na cérémonie investiture il y a Joe Biden parce que aza ko considérer que ezali investiture moko ya fraude, donc il y a eu fraude massive yango esali ete ye akoka koperdre pe Joe Biden akoka kokoma na bokonzi. C'est pour cette raison donc akoki koassiste na feti ya fraude ete bama tata bande kolanda ya Congo bololo. Donc voilà, États-Unis oyo epesaka leçon solo pena en tout cas ya démocratie na bamboka mususu. Alors donc voilà, yango moko sikoyo ekoi na kati ya motambo na yango bama tata bande kolanda ya Congo bololo. Alors donc bongo sikoyo Laurent Gbagbo akoloba nini? Gbagbo alias Laurent akoloba nini bama tata bande kolanda ya Congo bololo eza matata. Donc merci mingi na bino banso oyo en tout cas bozwi ngonga ya kolanda biso, en tout cas na kosenga na bino vraiment beaucoup à partager Congo bololo, hein, bo aimer yango, hein, en tout cas, et puis bo s'abonner aussi massivement de façon que tango tout ça les émissions de façon que comme la bino d'une manière automatique. En tout cas, matondo mingi na bino banso, en tout cas na souhaité bino solo en tout cas mokolo molamu, et puis bon voilà tokuta na bino isusu en tout cas lobby bon momesano ba tata bande ko balanda Congo bololo. En tout cas na moment oyo tozingonga tokobando ba ko ya ko pesa bino basango ya kitoko awande. En tout cas esika vérité pe véritable éveil patriotique. Et ça, les makamama tata de Walanda Congo Bolo. Que le Seigneur à Congo nous bénisse tous, en tout cas, que nos ancêtres nous bénissent. Que bénissent les maîtres, les grands maîtres, les maîtres, et la République fédérale. Congo ya futuka Congo. Muruzolo na batata ba Congo tulendo. Makanda baba musa mabutuka yozama. Osawe nina ninga masina makikulu. Congo ya futuka Congo. Afrika ya Afrika ya palina tuwa. Afrika ya Africa ya Africa ya Polina Tumbo. Africa ya Wana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi. Defi ya paya mbita tweti wana kukongo. Kongo ya futuka Kongo. Defi ya paya mbita tweti wana kukongo. Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi. Defi ya paya mbita tweti wana kukongo. Kongo ya futuka Kongo. Afrika ya Afrika ya Polina Tumbo. Afrika ya Divina Mene Tumbo. Afrika ya Afrika ya Polina Tumbo. Afrika ya Divina Mene Tumbo. Takuza kuna tantuza sosina katulwa. Ulusolola batata bakungu tulendo. Sikumi azone za kwanza zinatungwa. Yefuka na mukifuka kyantimati. Takuza kuna tantuza sosina katulwa. Ulusolola batata bakungu tulendo.
siku minazoleza kwanza zinatungwa yevuka na ukivuka kyantimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwibaka ngubengela kuva muzami Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwibaka ngubengela kuva muzami Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya